malgré ba menace ya ba combattant, malgré ba émission répétitive ya ba combattant, Fally avance à bon trait. Destination You Arena. Naebi ke ba melomane nyonso ya bonne musique. Tout bazana posa Fally abeta. La ba sel bat oyo bazana baza sima ya ba combattant. Ba sel sel encore fano baza sima ba combattant. Eza ba golwa deje bimi euti koyokana. Tozana frère moko boye Orly Gola. Auti ko jete ba éloge na ndeko na e congolais oya ko beta na sale wana. E komi ba problème ko azu ba injure ba insulte moko en. En tout cas na ko na ndimite ke po na ko souhaiter bonne chance ko jete ba éloge na mutaza ko beta concert na sale wana e bota e bote la mutu problème. C'est ce que j'ai vu na kaya batu ya affaire gola ba fingi ndeko ya affaire juste pour na ko souhaiter bonne chance na Fally Ipupa. Na yebi na lobaki yango déjà que ba infiltrer ba kozala ebele ba kozala ebele ezana batu bazolo baka na munoko bonne chance mais sima eza problème. Mais une chose est sûre. Une chose est sûre, ce qu'il fallait à bêtité, ba gaulois, façon ba kosa la émission, na tchelo boko boy, boko yebisanga. Comment expliquer moutouloko la, ke ina Ipupa ma fille et que je sali à passant? A zoyo kan nzembu ya, fe regola, batu ba feza batu ya fe Fally pe ba finga kiye, batu ya fere ba bengiye Keina Gola ezana ba YouTube mtu nyoso amona kiango ba le meme batu mwana ya fere da Davina na soki na Turki soki na Greek na Grece azai kuna ayemba ki nzembu soki boloke ba golwa ba fingiye parce que mi nzembu ya fe ya Fally donc pona bino soki mtu parce que quelqu'un ene na libumu ya Fere Gola ifoza la enemi ya Fally. Fere aza musicien batu ebele baza musicien na famille na ye ezana batu pe bazana baba ba choix personnel tamso Orly Gola sepela kana na Fere na Fally ezana ndekona musu tamso sepela kana mutu boy uele mal na likambo wana po Orly Gola ba finga ye ba fingeti na makambo ya kati balo baka ebi pe ko basi ya za mobali tena ndaku na ye mwasi ya komandaka ye donc biloko ya bo eza ko bimakaka po mutu alobi a souhaite bonne chance na nini na concert ya You Arena ya Fally bagoloa komba oyo bino ba soa dizabo ingaka miziki eza komba contre bino na ba kombatan. Le combattant lelo balobi musique pona lelo ekobeta te. Nga naza na point de vue nga. Na yebi ke bato bele baza kotine langa message soit disant ke Fally aza musicien simple, Fally aza boy. Mais elo nga na yebi. Ba combattant balobaki boy. Musique ekobeta te jusqu'à ce que mboka ebonga. Point ya liboso. Ba combattant mususu pe babakisa. Mutu nyoso ayembela kabila. Akobeta kate. Bosika to komi na point oyo naza kobenga generation ya ba innocent. Fally atikala jamais koyembela kabila. Fera yembate, Inosbi yembate, banan eritier ba yembate, ba Fabregas ba yembate. Pourquoi bango pe baza pini na niveau moko na ba vie oyo ba yemba soki ba kofi ba yemba ba wera ba jibe bango bandimike ba sala yango e bongo generation a lelo bo pesa bango kasi chance parce que batika la koyemba te la seule personne oyo na koki kotelemela abeta musique te na generation a lelo eza Fally. Pourquoi na kolobango
parce que tout mona fali azako lia mesa moko na Kagame ba photo ba vidéo ezali na YouTube prévu à l'appui fali ayem azako lia na Kagame na ezaki na Sénégal baza kufana ba pesa ni mboti na Sénégal fali aza la personne la plus proche na ministère affaires étrangères ya ba Rwanda na niveau ya France ba mushikwa botomoni bangona ba photo avec fali pupa ba prévu za oyo ekotinda biso to boycotter kosera affaire ya fali pupa mais à part fali nano toyoka fere na makambo anate nano toyoka ino subi na makambo anate erichwa tanabe ba Fabregas ba nani ba bina file ba bango nyos toyoka bango na makambo anate ce sont des jeunes o ba komi sika ba inosa ba komi sacrifier pona rezo o yezo ye banate parce que ba rezo nyoso ba kombata ba pesa ki bango bazana na kategori wana te ba yembela mutute soki ezande kaka po mboka ezana probleme wana ezali kamo mususu wana ezali kamo mususu mefala ki ba ba kombatasi ka ba pesa nzela ya kubete la muziki soit bubani kubeta muziki meza la muziki ya nini ya revolution oya kubeta concert na poto ayemba ba muziki revolutionnaire soit biloko anengwana ou bien bana kacha ba chaque concert ezala ka ba concert par exemple ba concert humanitaire biloko anengwana oyo fali par exemple akokate po yalinga ka naye mbongo makasi alinga ka ba mati vi na kasi et puis akoli alinga ka jamais ko partager ba oyo balobaka mingi atinda mbongo na ese ba ninyo oyo ba ambulance bino bande konanga bo comprendre ka makambu te ba ambulance wana etikala jamais kozala ya fali ezaneti batindi mutu ya bitinda fali ake kotika biloko fali mutu akende kotika ba ambulance mezaki ambulance naite ye boy pri ambulance po fali ake ne kotia ngokuna azane capacité ko foute la bana ne minerval azane capable ko suya ko supporter bana na ya ko sombela bana na enda ko neke ne kosomba kuna Bozo ata nini mutu lokola inosbite inosbi batu to amoni malaria batu ya volcan na niveau ya Goma alelina batu wana atongeli bango bandako balobela makambo inosbi balobela pe fali atabino moko inosbi azana fondation avec ba preuve à l'appui azako tangisa ba bana fali azotangisa nani yeza la kasoki eloko moko lingi salema nde asala kalikambo sala ka action meza na ba musicien oyo basala ka action chaque jour mena po wana so na comparer sika fali pupa na fere za sou sima parce que fere depuis to yebiye atikala jamais kokaba depuis to yebi fere atikala jamais kosala don jamais mbongo ya ba militia ya oya kidesho na show base soit za ko beta concert mbongo ko bima kuna ko sipsala nini soutien ya ba militaire atikala ko bimisa mbongo wana te parce que nano to mona yango te mais soit to tiesika fere na fali boye fere to ko pesa e chance parce que nano to yoke na makambo ba Rwanda te et puis nanu hein mais fali toza na ba preuve ya ba photo kaka wana nde différence fali azaska na ndenge mususu azosala makambo na ndenge ya kipoliticien na ndenge ya se mais soto lingito lobela pena makambo ya nini ya ba combattant revendication na bango oya semaine pa o baza kosala semaine passée tout moni ba jeune na niveau ya poto balamuki ba jeune balobi mboka na biso eza ya kozika mboka na mabele na biso eza a danger batelemi soki to mona ka fali na gouvernement nini na mouvement wana fali ngaki a se soulager a laver mitema batu ebele mais asali yango te mais tozo mona kaka ba nini bras de fer entre ye na ba combattant fali la kisi biso cortège ya ba sécurité na ye alakisi biso batu ebele oyo bako soutenir ye na ye bite soki
ba combattants baza préparé na bato wana na nombre wana na ebite se ba combattants baza prêt pour na ko affronter ba minga mibale o falaza ko lakisa na biso ko lakisa biso na ebite soki eza intimidation o fali azo sala na ebite message nini eza sima ya sécurité wana na ebite message nini fali azo kutindela ba combattants. Yonanga tozo yebate message nini eza sima ya ba makambo falezo la kisabiso na ndenge ya ki sécurité. Est-ce que za marketing ya kobangisa? Est-ce que za ya solo bakozala wana toyebite? Soki batu wana nyoso baza juste pona ko protéger fali. Combien d'argent oyo fali ya bimisi ba dépasse ya kombe parce que soki baza kufuta mutu par air. Nombre ya batu wana plus assurance ya tche déjà je ne pense pas que eza biloko kosakana nango ba kombata bozala miso polele bozala na stratégie ya kosalela makambo na bino ba wari ope bozala prudent parce que kombata soki akeli boso azonga kasimate. Bino peso ki boke bozana tendance ondere boko zonga simate donc kozala affrontement entre ba police na ba beret rouge na bana ba nani ba soki ba gilet jaune nde ba combattant na ba gouvernement nde kozala batu ya fali sika to mona muta ko gagner parce que auto yebi na ndenge ba gilet jaune ba baby sakamboka o Gilma lobaki te naza koloba toujours parce que naza ko meka kos la kisabino danger makambo oyo. À bientôt.